Bamusicien bakoma ya kokabwana. Pourquoi? Mpo mboka ekoma oyo azwaka mbongo nde azali meilleur, or ke mbongo yali kolo nango ya Nzambe. Soki oza na mbongo, elingi koloba te koyebi musique. Omoni, donc awa ekoma soki oza na mbongo, okomomona bato mosusu pamba. Mais biso oza baartiste ya pays oyo, nabanzi bakulutu na biso bamaika bayebi mosala na biso. Mais soki bokutana na bango, boyebisa bango biso toza na posa ya encadrement na bango, toza na posa ya avancement, mpo mosala ya lime, encadrement ya su te, aide mpe eza su te. Sikoyo ezobima, on dirait eza initiative moko boye, or que ça allait sur le plan national. Na comprendre ye asalango na plan ya ville na ye oyo azogouverner. Le ministère a fait quoi? Donc on va dire, le gouvernement aurait fait quoi na cadre national? Quel est le message qu'on a donné à l'Afrique? Orchestre Papa Wemba yango moko, Viva la Musica, le 24 avril se retrouve na Abidjan. Bacongolais, bato oh, bango nde bakufaki na mutu na biso na sele, bango bana bango na Abidjan. Omona babiloko nde ezozala. Papa Wemba yemba na combien de rappeurs na mokili? Combien de rappeurs? Combien de jeunes? Comment okoki imaginer que na podium ya boye, tu ne vois aucun rappeur? Nayaki personnellement, nakanisaki tokozwa temps ya kosolola na vieux, ke ezala makelele boye te, que oui, ndule ekobeta, mais pendant un moment ekozala nde balobaki dîner, machin, donc ekopermettre toyebisa ye. Mais nayebi kayebi, nayebi ke bayebaka mpo esalaka bino awa na mboka eyalaka oyo mokonzi ayebi eloko te te, bayebi. Cet amateurisme doit cesser. Mais bon, bref, eza première édition nde balobi, on a l'espoir que l'année prochaine. Banani omonake no oyo azobeta bien, oyo azobeta bien, baosepelisa yo sans? Non, toza na crise générale. C'est-à-dire? Pourquoi? Parce que économie ya musique ekufa, donc les musiciens trouvent des palliatifs mpona kopallier na crise wana économie, c'est-à-dire que les droits d'auteur ne viennent pas, on n'a pas de salle pour se produire et que billetterie est fonctionnée, donc toza na ba Ya Congo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga Pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga Pro. Elengi ya Congo, elengi ya Congo, Tracy Mbelenga Pro, motema ya Glodi ya suka. Tocontinue interview na biso. Naza na katikati ya deux icônes ya mboka oyo, mais nabandi nanu na Manda Chante oyo azali musicien monene ya mboka oyo. Manda Chante, Manda Chante, lelo tozali awa mpona musicien to akutani André Kimbuta, asangisi bamusicien nyonso, esali yo plaisir. Donc plaisir no eza nini? Ezali renouvellement ya bolingo oyo gouverneur asali, je pense. Eyona kozanga fale ezala banda kala, ezwi temps ebele, mais vu ya charge ya baproblème na bango bazalaki na yango, peut-être yango esengaki te tokutana avant. Mais na initiative oyo ya Kini Malebo ya à l'occasion ya mort ya Papa Wemba, ekuti biso na bagrand arrangeur, bagrand artiste lokola bamaika Munan, baseki Bidens, toza na bagrand photographe lokola bagrand artiste lokola bafoto Paon, toza na bapapa Bombenga, bayaki bavevo lokola Elai, esali mpenza force. Et avec cet esprit, je pense, soki esalami mingi, ekozongisa bolingo, parce que bolingo eza divisé. Bamusicien bakoma ya kokabwana. Pourquoi? Mpo mboka ekoma oyo azwaka mbongo nde azali meilleur, or ke mbongo yali kolo nango ya Nzambe. Soki oza na mbongo, elingi koloba te koyebi musique. Omoni, donc awa ekoma soki oza na mbongo, okomomona bato mosusu pamba. Mais biso oza baartiste ya pays oyo, nabanzi bakulutu na biso bamaika bayebi mosala na biso. Mais soki bokutana na bango, boyebisa bango biso toza na posa ya encadrement na bango, toza na posa ya avancement, mpo mosala ya lime, encadrement ya su te, aide mpe eza su te. Mais dans l'ensemble, tosengi gouverneur merci na eloko ya renouveler. En tout cas, ekosala bien dans l'ensemble, ekosala bien. Nouvelle technologie ekomi, il faut soki obimisi chanson, otya na internet, na iTunes, tout ça. Mpo na yo, par rapport à musique congolaise na biso, omoni ke ekosimba te, ezosimba te? Non, ezosimba, mais faut ezala contrôlé, faut ezala géré, faut ezala contrôlé, faut ezala géré. Alors Manda Chante, Papa Wemba bandi korepresente nini mpo na yo? Souvenir na bon oza nango mpona Papa Wemba? Papa Wemba, c'est notre maître, hein? Aza na makambo ebele, aza moto mosusu. Et 2017 oyo eloni obombeli Congo mobimba mpe France mobimba. Oh, je suis eza na marché, baconsommer yango. Disque na otobimisa, je suis eza na marché, baconsommer, ezala bien. Si faut ozwa yango na maison nini? Eza na réseau nyonso, na internet, na Kabis, na Twitter, na Amazon, bokozwa yango. Et puis na kati ya Kinshasa, na Congo mobimba, eza na baplace lokola na Victoire, na rond point Mandela. So bozwa yango, bosepela. Banzembo eza ya bien, bosepela, bosauve musique. Musique eya eloko esasaka nzoto, esasaka mitema, esasaka bamitu. Bolongola kanda na bamise basala eloko te, surtout bino bato boza l'étranger, bolongola motema wana, boboma culture quoi. Et s'il faut contacter Manda Chante? 081 95 77 781. Tosola bien na bolingo ya Congo, voilà. Apesi numéro na ye mpona koencourager ye na makambo mamutu. Alors nayambi le grand enrageur ya Congo, Mike Kamunan. Bonsoir. Bonsoir. Oyo ezali site numéro 1 ya internet Elengi ya Congo. En tout cas, toyambi yo pour la première fois na site oyo. Événement oyo eleki lelo awa Kin Malebo, omoni yango ndenge nini? Bon, Kin Malebo, je vais te dire déjà une chose. Nga nasala nzembo moko, kombo na yango Sol Malebo, dans l'esprit ya koloba ke Kinshasa eza une des grandes capitales musicales du monde. Nasalaki yango en faisant un jeu de mots avec un grand musicien africain avec lequel je travaillais, avec Manu Dibango. Lui, il avait parlé de Sol Malebo. Et moi, j'ai parlé de... Lui, il avait parlé de Sol Makossa. Moi, j'ai parlé de Sol Malebo, l'esprit de Kinshasa. Naza très content parce que pour la première fois, reconnaissance, il y a leadership, il y a Kinshasa, na musique, il y a continent, il y a monde et lakisami na miso ya bato. Festival oyo créé, c'est comme si une fois de plus ba reconnaître ba mérite ya ba artiste musicien congolais oyo basala mpona kofaire rayonner mboka na biso partout dans le monde. Eloko sikoyo, après avoir remercié le gouverneur pour avoir pris cette initiative, dans son discours il a dit qu'il y avait l'UNESCO derrière. Naza d'ailleurs membre ya commission oyo UNESCO elobi Kinshasa ville créative au niveau de la musique. Donc naza vraiment nsima na bango et je voudrais que ba encadrer festival oyo parce que eza, c'est quelque chose d'unique. Peut-être que awa tozomona importance nango te. Na deuxième édition, ndenge ye moko alobaki, ba resserrer encore ba boulon. Je crois que festival ya boye awa na Afrique centrale eza te. Et puis avantage ya festival, c'est que quand le Congo t'aligne 15 20 artistes connus et reconnus, nangi natuna, combien de pays africains peuvent faire ça? Leadership wana eza na biso. Oyo initiative oyo eza outil moko bapesi biso mpona kopromouvoir musique. Soki toaccompagne yango, soki bakonzi mpe baaccompagne biso, tokende mosika e toza mpe na concurrent te. Musique ya Congo ezokende ndenge nini mpona yo, étant professionnel mpe expérience oza nango na musique na biso? Ndeko na nga, musique ya Congo oyo ezoloba, musique ya Congo ezali musique pilote na continent oyo. Yango mutu epesaka baingrédient oyo bafabrika nango baproduit locaux na bango, donc badérivé ya musique congolaise. Il faut ozonga nano na début ya musique yango. Soki ozongi na babowane, na bapolo Kamba, na banini, mpo ocomprendre que quand nous on aligne un Bowane, quand on aligne un Papa Noël, qu'on aligne un Franco, kende na bamboka mosusu baaligne yo un Nico, un Franco, baza na bango te. Nous, on a tout ça. On a mon jeune frère qui est là, un Lofombo. Baza combien na continent oyo? Donc tomiyeba biso moko d'abord et puis tozala. Côté na biso sikoyo tozala professionnel, parce que on dirait moi amateurisme moko ekota makasi na domaine na biso. Sur 100%, 80% eza ba amateur, 20% ba professionnel. Wana nde bazo souffrir, étouffés par les amateurs qui occupent de plus en plus d'espace, parce que les infrastructures ne permettent pas ya dégager ba talent oyo eza représentatif. Donc c'est ça le boulot qui nous reste à faire pour accompagner ce festival qui est un bijou pour nous. Étant professionnel, Mike Amnani, ntango ozovanda na ndako actuellement, mikolo oyo, ntango ozoyoka musique na biso, banani omonake no oyo azobeta bien, oyo azobeta bien, baosepelisa yo sans? Non, toza na crise générale. C'est-à-dire? Pourquoi? Parce que économie ya musique ekufa. Donc les musiciens trouvent des palliatifs mpona kopallier na crise wana économique. C'est que les droits d'auteur ne viennent pas, on n'a pas de salle pour se produire et que billetterie est fonctionnée. Donc toza na ba naza na interview ici, en interview na oloba. Donc il m'a coupé, mais on peut compléter. Je veux dire que tous ces outils là manquent et artistes les plus faibles bakoti na système ya facilité, c'est-à-dire j'ai vu qu'il y a des gens qui font des albums à 35 chansons qui ne sont en fait pas des chansons, qui sont des plages à mabanga. Oh. Non, mais oyebi yango, okosala semblant te, oyebi yango, yo mpe batanga. Nalingi nde yo mpe oconfirme yango. Nga nalobi kaka oyo akolinga te alinga te, mais vérité eza yango wana, parce que moto oyo aza na temps ya kovandela ayoka 40 chansons ya album na yo aza te. Mais par contre, les Libangais, en fait, c'est une affaire entre le Libangueur et les Libangais. Et ça tue la musique, ça tue la musique, parce que pendant que espace ezaka moko moke, quand on occupe cet espace à dire autre chose que à pratiquer la musique, tokomi na niveau tokomi. Et moi, badérive wana eamener biso na nini? Trois accords là, non, nos aînés batikela biso héritage moko, il faut toprofiter nango mpo na kogarder leadership na biso. Oyo tu oyo nauti kodénoncer, oyo eza situation de crise. Nga naza na elikia que on va arriver, les jours meilleurs vont venir. Ils sont pas très loin d'ailleurs, parce que le problème de la piraterie est en train de se résoudre. Nous allons vers les streaming et d'autres systèmes, quoi. Donc pirate otikala na CD na yo ya 500 balles wana na balabala. Voilà. Faut dire aussi que soki niveau ya musique eza korégresser, c'est parce que eza gangréné par la piraterie. Toyokaki awa bakosalisa biso, parce que les artistes ne peuvent pas mettre un gendarme derrière chaque pirate mpona koempêcher piraterie. Eza fléau mondial, mais epa na biso, même na Interpol bareconnaître que en tout cas les artistes congolais baza martyrisés, et c'est la raison pour laquelle ils finissent pauvres. Et moi, je n'ai pas besoin de finir pauvre, parce que j'ai travaillé et je voudrais jouir du fruit de mon travail. Alors aussi, il faut contacter papa Mike Kamnan, bato balingaka o mingi, tokozwa o ndenge nini? Bacircuit ezali, mais bakocontacter nga mpo nani? Oza expert na musique, ozali cerveau oyo oyebi. Ministère ya culture na biso eza na bafichier nyonso ya biso nyonso. Oyo aza na besoin na nga akokende kuna, bakopesa yo contact na nga. Pour l'instant, moi, je n'ai pas depuis que je suis au Congo, je n'ai pas une structure commerciale, donc je ne demande pas aux gens de venir me voir pour leur projet. Mais oyo aza na projet, ministère, na ministère de tutelle na biso ezali. Tokende ko se faire enregistrer kuna, bastructure nyonso eza enregistré kuna. Oyo aza na besoin na nga ake kuna, bakopesa ye contact place nazali. Merci beaucoup. En tout cas, nakoyamba o prochainement, tozala émission mobimba, tobeta masolo ya musique, parce que na vivant na yo, oza wana, toza na yo. Yo moto okoyebisa biso makambo tu, oza na expérience makasi. Un mot de la fin mpona tranche na biso ya lelo. Nasali mwa mingi, hein? Expérience wana euti kaka na balabala boye te. Nga ndenge naza boye, naza ce qu'on appelle une sommation. Nga nasali na bakulutu na nga, na bato ya génération na nga, na baleki oyo balandi, na baoyo balandi lisusu, et puis nazokende na baoyo na bakokolo. C'est-à-dire que naza quand même na mwa vision moko panoramique ya ndenge toza koévoluer et bon, ce sera avec plaisir ceux qui ont invité nga. En tout cas, merci beaucoup, papa Mike Amnan, et à la prochaine. Bon, Bao, olobi. Non, je ne savais pas qu'on est en train de. Alors, to continuer na ba interview na biso, toyambi lisusu na Elengi ya Congo, site eleki bati tout, site sans polémique. Tango tokomaka titre otali mpe omoni. Alors, bonsoir Alexis. Bonsoir. Alors, toyambi yo pour la première fois na site oyo. Omoni ndenge na initiative ya Leo Sommet Andiki Moto azwi mpona bino ba musicien? Bon, initiative oyo yo mo ozomona que personnellement ngai nao déplorer modèle esalemi. Komoni comme bareproche yango ebele, makambo nyonso babengisa nga nayaka te. Lelo nalobaki naya mpo ngai ntango natangaki yango na carton, nazwi carton kaka na ba 13 heures awa oyo bazala oluka nga depuis baomona nga te, mais motu nyonso ayebi ke naa na Kini. Ntango nazwi carton, natangi modèle masolo ezalaki, nakanisi ke ezala toa na salle moko tosololi mpo fo oyebisa vieux les choses qui vont pas. Culture ya émotion oyo ife esilaka, entretien ya mémoire lelo ekoma osenga bato ya mayele ya science basala mwambo. Moni ezaka mpona vieux Bokul te, ozwi ata papa na biso Rochero, vieux na biso King Kester, lelo vieux Bokul, basœur na biso Marie, bato ebele bakufi na laps de temps moko ya moke na aire émotion. Tokosala boye, tokosala boye. Personnellement, je crois que Papa Wemba méritait mieux. Vous comprendre, l'organisation aurait mérité que ce hôtel de ville alinga asala makambo, asala eloko babenga na jargon na biso appel à projet. Banani bakoki kozala na projet, idée moko ya malamu ya kosala. Faire un festival, c'est bien. Nga na festival 7e édition efe esalema, eya na badifficulté ebele boye. Ndenge ozomona, omona bien qu'il y a un problème de communication. Yo ndimi ke baartiste nyonso ya minene bazawa bakotondisa place oyo te, elakisi que la communication a été très mal gérée. Elakisi que neti ngai boye nayebi soki nazwi carton invitation na 13 heures, nayaki na makambo na ngai ebele, nasi nabimaki, naye kaka nde nabimelaki na ndako na nga. Donc eza eloko efallait pas esala neti ezo surprendre, mpo boye esala neti eza surprise, or que depuis année passée toyebi que le 24 avril ekomi journée de la musique africaine. Donc on devrait se préparer en conséquence. Sikoyo ezobima on dirait eza initiative moko boye, or que ça allait être sur le plan national. Na comprendre eya salongo na plan ya ville na ye oyo azo gouverner. Le ministère a fait quoi? Donc on va dire, le gouvernement aurait fait quoi na cadre national? Quel est le message qu'on a donné à l'Afrique? Orchestre Papa Wemba yango moko, Viva la Musica, le 24 avril se retrouve na Abidjan. Bacongolais, bato oh, bango nde bakufaki na mutu na biso na scène, bango bana bango na Abidjan. Omona babiloko nde ezozala. Papa Wemba ayemba na combien de rappeurs na mokili? Combien de rappeurs, combien de jeunes? Comment okoki imaginer que na podium ya boye tu ne vois aucun rappeur? Nayaki personnellement, nakanisaki tokozwa temps ya kosolola na vieux, ke ezala makelele boye te, que oui, ndule ekobeta, mais pendant un moment ekozala nde balobaki dîner machin, donc ekopermettre toyebisa ye. Mais nayebi kayebi, nayebi ke bayebaka mpo esalaka bino awa na mboka eyalaka oyo mokonzi ayebi eloko te te, bayebi. Cet amateurisme doit cesser. Mais bon, bref, eza première édition nde balobi. On a l'espoir que l'année prochaine ils vont s'y prendre suffisamment tôt. En tout cas, ngai nasala makambo na ngai na bato na nga, tokoyeyela bango dossier. Les artistes rap, tous ceux qu'on a oubliés, awa, pas forcément Kaya Rap. Le festival, c'est la première semaine du mois de juillet. Tokomeko Sabango, est-ce qu'il y a moyen? Ngana, on a natinda dossier na hôtel de ville te. Cette fois-ci, je vais jouer la tempe. Nakita nde balobaka kita moke, namemela bango dossier, nayebisa bango bon, biso mpe tolingi tosala makambo na biso na cadre ya festival na biso, to rendre mpe vi hommage na marque na biso. Natala comment ils vont réagir, parce que ça là, oui, les artistes jouent, oui, ekoleka na ba TV, na ba radio, ke bato balie bameli comme si moi, franchement, tu vois, j'ai ma bouteille d'eau, j'ai joué le jeu jusqu'au bout, je suis allé nazui deux makemba pour montrer que nazalaka ennemi te, naza congolais, naza jeune, mais je veux que aussi nos questions soient prises en compte. Congo ezo mérité makambo ya minene kaka na niveau te. Wemba azalaki kaka na Kinshasa te, eloko nini esalemi na Katanga, eloko nini esalemi na Kasai, eloko nini, tu vois, c'est tout ça qui me préoccupe. Tokóma na bwania oto mayele ya kosala eloko babengaka entretien ya bamémoire ya baartiste. On mérite beaucoup et ça là, c'est un peu tout et rien. Merci Lexis Legal, nalingaka yo parce que ozalaka musicien, rappeur sans polémique te, ofongolaka motema na yo, bamwaza motema. Alors 2017 oyo obombeli biso nini? En tout cas, bomoni bino boza Congo mikili, elengi ya Congo, elengi ya Congo. Bomoni nzembo moto tobimisa mpona Kananga, Kananga, Kanangai. Botyango mpe na site na bino. Bwana bato ebele baolanda bino. Il faut tous se mobiliser. Bozomona mambe ezoleka na mboko. Yango après ben oh non, bazolia, bazomela. Na suromoni. Wana osali yango na motema na yo, ozoli yango mbongo te, mais osali yango mpona kolia. Osali yango na motema na nga, j'ai produit la chanson et les clips. Nabengisi Oliverman, nabengisi Sista Becky, toyembi yango biso na modèle na biso. Ozolanda parce que toi on a besoin bato ba comprendre que mboka eza kaka Kinshasa te. Nayaki mpe awa mpona kotala dans quelle mesure bo nayebi soki mutu neti nga, on me traite de tous les mots. Bato tu babulaka neti kaka bakanisa na buda bavie oyo na buda nanga bango te. À un moment donné, ils ont été élus. Bref, makambo masolo comme ndenge ekomi, mais ils ont été élus à un moment. Donc c'est normal que quand ils nous regardent pas, esala ete otala bango te. Mais na suka masolo, bango baa na obligation ya kocréer bacondition mpo biso tozala. Siko so baocréer bacondition te, c'est normal que toyo oyebisaka bango. Mais bon, bref, Kananga yango wana eza na terrain. Personnellement, naokende semaine prochaine kobandela su bamaka mosusu, baclip mosusu ya sika ezoya, oyo eza ya koclôture album ya Léopard. Donc tosolola kaka. Est-ce que okonte kosala featuring te na bafrère na yo bamusicien te, par exemple Bekinton, Fallait faire et tout ça, mpona kolakisa amour? Nazalaka na problème wana te. Naotomata na Goma il y a 2 ans, nayembaki na Bill Clinton na Goma pena devant soki 10 000 personnes, na mati na podium, na mati Bill, on a chanté ensemble. D'ailleurs, nzembo moko naobimisa sikoyo ya album euti na maboko pamba ya Ferre. Mokolo nasala yango, moto ya liboso natindeli Ferre, ye moko alela shango mabe. Sikoyo naobimisa clip mpo nayebi kaka ndaloba, il faut clip nango emonana maboko pamba. Maboko pamba. Na refaire version na nga ya nzembo ya Ferre ya maboko pamba. En exclusivité, monde entier baolanda yo moi. En tout cas, le mois prochain, le mois prochain, omona clip nango ezobima. Olanda na ngongo na bamakelele na banini, ça fait tout match. Mais mois prochain, bomona nzembo moko mona yango chez nous, bomona clip moko ebima chez nous, eza na fond na partie même ya refrain ya maboko pamba, boyoka yango, bomona. Alors s'il faut contacter Lexis, contacter ondeni, parce que yo omonanaka te, olingaka komisala rare, omonanaka te. Yango bato mosusu olobaka non, Lexis aza orgueil makasi, abudaka bato. Mais apparemment mpe namoni oza simple, parce que oza kosolola bamusicien nyonso, oza problème musicien moko te. Yo mo omoni ti nga bavie na nga tu balaki awa, omona kutu. Za Blaise. Vie na nga Kofi alaki awa, tout le monde sabar, bavieux Josar, omoni ya bato nyonso ya baomonaka baoyamba nga, parce que bayebi que partout je pars, je leur fais honneur. Nga na nakoli na bandule na bango tout na non, c'est-à-dire meilleure façon de contacter biso mingi alaka nde bino wa besoin d'internet. Ouais, c'est sur internet, c'est sur Facebook, omona page officielle ya Lexus Légal, okomi message na yo, méga regarde immédiatement, baréagisaka na bango. Problème eya te. Merci Lexis. Un mot de la fin pour na moins intervenir tokozwa prochainement to sur la émission mba po tobeta masolo. Un mot de la fin pour na intervenir biso lelo. En tout cas napesi yo merci, balakisi ke bosala boulot na bino. Omoni ke baartiste baza mo ebele awa, toza réuni na bacondition moko boye, mais au moins toye, parce que avant tout balobaki eza Papa Wemba. Nga na mutu presque bato ya suka oyo nayembi na papa, donc ezalaka important mpo na nga naya, mais nayebi que baimage ekozala utiliser moi genre, mais je suis en harmonie avec ma conscience. En tout cas merci, tokutanaka quand il y aura moins de bruit, makelele moke, tosolola. Merci Lexis pour na, merci beaucoup. Merci na Bernadette Masengo Mouyar BM. Merci na Nicole Zaina Mvama, la force tranquille, sans oublier Tracy Mbelenga, Tracy Pro, Motema ya Glody Diasuka. Merci na Jos Lusala, merci na Bruxelles wana, na moni Niki Sido et na Londres, na moni Bobeto Kimwanga. Merci et to continuer reportage na biso et bon to clôturer en paix émission oyo ya kitoko consacrée pour na Papa Wemba, mémoire ya Papa Wemba une année. To continuer et puis to se retrouver juste après. Ya Congo, Glody Diasika, la mignonne, hey! La mignonne, hey, Tracy Mbelenga Pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela.